la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec un génère, tonton Mwinga, 16 mm. Papa, la Kevin, hein, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kateza, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. Mbote, na balandia info 16, et siga bozali, et sengwezara ya biso, tanto yeba ake, na moma oyo, bozalaka, ebele, ebele, kolanda, chaîne. Nabino moko info 16 et puis chaîne nabino pe bozo sepela nango ba jour oyo demo kwa kianza bande ko twena mboka lukala e pa yapi to kosolola na papa bobo lelo monsieur zalaki ya lukala na lukala to zali na quartier 5 vraiment bande ko ba bana ya lukala oyo ba ebi lukala ba ebi ke to zana quartier 5 na sima na biso ezali école kimbangiste vraiment bolanda biso na boke binyoso na émission oyo po makambo oyo kobima awa nano ebimate bo continuer ko s'abonner na info 16 voilà bande ko balandi info 16 pe balandi antemo ki kwanza toyebike na ngonga oyo bozali ebele bozo tala biso bozo landa biso toyebike ezo sala bino esengo mingi ya kozwa information na source wapi na Congo précisément toza wapi na Congo central na mboka lukala na mboka lukala tozali na avenue marin na avenue marin et puis na quartier 5 moi na nyonso lukala ovandi na poto ovandi na afrique du sud ovandi wa bizala ya kosepela poto za na mboka na bino toye ko beta masolo ya mboka na bino tozali na nani tozali na papa bobo na papa bobo na ye bato ba mesana deja komona biso pe kolanda biso bokoyo kama ye oyo ekobimawa na kovanda na lilobangai moko te na okata na ngambo ya papa bobo po na kopesa ye mbote mbote papa bobo Mbote papa journaliste mbote mingi. Papa bobo toyebi ke soki obimi na teni oyo bandoke deranjara bango bato mitema malamu basepelaka. Toyebi te lelo ya sika oyo kimbangwa tindele biso ezali nini. Nga na Kisantu na lali na Kisantu poto kuta na lelo to tourner na Kisantu. Me na moni kaka omemi biso mbala moko na Kisantu na lukala. Na lukala na kanse yito ekozwa basima nzo kande to ekozwa basima te to komi na quartier 5 na avenue marin to eko sala nini na quartier 5 précisément na avenue marin matono mingi papa journaliste vraiment mituno tuni yango na yebisaka yo foza na ndwenga ndwenga feza la makase pona musala oyo zwa oyo ndenge opona yo te mutu omipona me ezaka kashaki mutu nali kamuna ye nzambe pesa ye nga soki na ye na lukala awa nga naza na yebisaka mokilike naza motindami ngai batindaka ngai epa nzambe oyo akela mokili nga nakela mokili te nzambe mutakela mokili nde mutatindaka ngai soki alobi ke kende boye soki alobi ke kende boma nakokende soki balobi ke kende na swisi nakokende kaka mpo na nini batindi ngai yango nde nakomi awa awa na mboka oyo na ye kombo ya mboka lukala me tata kembanga lobi na nga yebisa mokilike bakala ye ngangu ntango yefwe yefweni donge ntango yekoki bazala na mayele o mboka ya lukala donge kala ye ngangu mukikongo kala ye ngangu ntango yefweni emission oyo lobi na nga emission komba emission oyo donke donke lamuka na pongi tozalaki na pongi alobi lamuka na pongi kuma kukiele donc bande ko bazolanda titre émission déjà kozala kuma kukiele lamuka na pongi po tozalaki na pongi biso nyonso pongi sikoyo tata lobi tonge tani ndenge tokomi awa tobandi émission oyo ndenge tata kimbongo atinda ngaye pona kozwa minduki na mboka ya nkusu ya groupement ya nkusu alobi kende na koma na 12h me na kende na mbangu ndenge na komili pe lelo tangu tata mokili tangu abandelaka yango eliboso eloko ya liboso asalaka nzambe r yango sikoyo nazolamusa mokili nzambe tangu abandaka mokili eloko ya liboso asalaka eloko ya liboso ntangu r yango nde mokili mutu nyonso fo atosa r po soki alobi ke nga na 4h nakolamuka nakokende musala 4h wana kaka soki ebeti falamuka nzambe ye mokufalamusa ye kaka
atakuta lekali na pongi me fala musaye kaka nzame mutala musaka biso me nzame sokala musi yote okolala kaka olale kaka olala kina yoka pe okepe morke olala kaka imbala moko ndenge twa pongi pongi ya 3 jours oyezo yela biso hein ndenge tokolala tolala 3 jours ya ndenge nini nde tolala kalalaka deja po tolala tolamuki ou bien 3 jours wana tozoye balisusu tango te ou bien eko se passer ndenge ni wana bomba nanu wana ya lelute wana bomba nanu wana ya lelute lelo oto yeli awa makamu ya mutuya oyofuna loba na mukili baba tininga ipona na yebisa mukili mangomba oyo etali ezo kamba na mboka afidika ya liboso likamo monene tata kimbango pesi ngai soki to yena lokala pona loba likambo ya tata simo kimbango na ngai na nkamba na eglise de noir eglise kimbangisi na eglise de noir ngai lokola mokili bayebi deja makambo oyo ngai fona komisa makambo oyo ayokiango asalela yango soka sali yango te ngai kuna tata kimbango deja fimbo ya kekele za deja na maboko bino moko bozo mona mokili ndenga zo tuta deja ba fimbo na maboko deja fimbo ya kekele oya ya nzete ku tuten siko ya libende oya zo tuta soki abetio na mututa donc okene hopital ta ku docteur wana za soki ndenge nini okolala kaka okena morgue ba morgue yango nazo yebisa mokili lokola batu tozana tembe babakisa ba morgue yebele poliwaye donc wo bazana mbongo hein baba kesaba morke poliweye potozana makambo zoloba ezobangisa papa bobo tozana tembe kasiti makambo tata kimbango zoloba ngana za motinda miebalobi nowe ya moyindo mokili mobimba loba ngai soki na tindio loba na mokili kobanga te tango tata kimbango tindi ngai sikoyo eglise de noir ne kimbangise basangana tata kimbango lobi église de noir na kimbangiste église ka oya tininga nanu kaka ya liboso église de noir na kimbangiste esangana sikoyo kosangana wana yemoko nzambe ayebi nini ango yezo yela biso pona nini tina nini oyo nzambe atindilinga ike sangisa bana oyo yanga bana ya église de noir na bana ya kimbangiste bazala eloko nanu moko siko tango to beleli papa na biso nzambe fazwela biso solution oyo pe bazana bosolo yango ne nzambe abombi me oyo tozana bosolo te yango ne nzambe azo beta fimbo ya kekele oyo wana voilà papa bobo na makambo nyoso osisi koloba na ntango oyo ongana kangi mission toyeli na lokala ezali nanu koyebisa bana kimbangiste bana ya Église de Noir, basala nini, basangana. Mais si quoi, tout ça là, Église de Noir est comme ebele. Église de Noir, owa piyozo lobe la, pour est comme ebele bele. Église nyonso, et kabwana, bah trois groupes, quatre groupes, deux groupes. Église de Noir, kaka te mute kabwana, et kimbangi sepe kaka te mute kabwana, magoma nyonso. Soki kaka azui, mbongo, a changé. So mbongo kaka ne mutwe kaboli biso mosolo ne nzambe tango apesi mosolo ba musu pe satana pesi mosolo atongi lingoma na ye ba musu pe nzambe apesi mosolo akaboni na ye atongi lingoma na ye yango sikoyo papa lobi na ngai na ngai nazanga na nga motinda mi na sangisa mokili lingomba oyetali lingomba etatampade na lingomba etatake mbangu ezala ya kosangana sikoli lokola tatake mbangu alobi ke lingomba na ngai ezotikala kaka moko kombo elingomba mwinda mokili mobimba oyo bababe abengi ntemo kya kwanza asangisi ngai soki lokola responsable oyo ya église de noir ba mangoma lukombo kaka ya tatampadi oyo aza responsable ba bengana swati basangana soki pe ekozala na mbanza nkamba tata kimbango apesi nga mokolo te apesi nga nanu mwa te alobi kaka nga napesa nanu kaka makambo mokolo kaka oyo wana akopesa ke mokolo oyo bakosangana ezala kimbangiste
kimbanze bakabona kipe lususu yango tata lobi sangisa bango nyonso nga nakabona ikaka na satana nakabona na bana ya nzambete tata kimbango pesi nga explication nga nakabona kikaka na sa satana tokabona kina ye dongi ye zana ngambu nga zana ngambu dongi ibale ezana kati sikoyo tata kimbango mangomba nyonso oyo atindinga nanu mibale kaka église de noir oyo tatampadi na kimbangiste oyo babengi kimbangiste yango nde ngai na batindinga na sangisa bango sikoyo oyo oyo soki toko sangana na nkamba soki pe na mbanza sanda tata kimbango na pesinga mu mukolote na na pesinga pe datite yango nde papa bobo tolingi to meka ko comprendre ba émission mususu to sala o ebisa biso ke papa kimbango mvuluzi kimbango kutu na linga mingi ko benga ye atindaki yo mission ya kote ya bana ya kimbangiste me mission ya kote ya bana kimbangiste nanu esale mite nanu esilite po ibandai ko sale ma menanu esilindete mbala moko ozipe mission lisusu ya kosangisa église de noir na kimbangiste ozomona te ke place wana ba confusion ezokota ah papa kasi sikoyo moto bapesaki poste ke yo teya mokili oyo eza nyonso oyo eza neti mateya oyo eza ngai te ngai oyo nayoki pa ya tata yango nde fo na loba mais essentiel kaka po motu ayoka deja ke makambo deja si toyoka yango me yango ne funa kokisa me oyo ayoki na yete asali yango te nga na kosala ndenge nini nga na lobi pa ya tata ndenge tindeli ngai ke yo te ya mokili na ngai afrika tata kimango lokola apesi ngai mokumba wana yango nazo kokisila makambo nyonso oyo azo pe tina nga yango nde nazo kokisa funa kokisa yango po oyo ndenge alobi ke oyo te ya bana kimbangiste nga nazo te ya bana kimbangiste papa oyo azo kamba lingomba oyo ya kimbangiste lingomba na biso ya kimbangiste oyo azo kamba ye nde sikoyo nde motu aza na mokumba ya monene mpo na nini mpo tata kimbangu mosala bandela na mbanza nkamba sikoyo ntango aye na mbanza nsanda basekret nyonso oyo ntango papa abimisili ngai yango apesi ngai yango nyonso yango na mosusu nalingaka te ke donc mokili eningana pena donc na danger mpo na nini basekret mosusu naza nango kaka nalingi kaka tata akata makambo mpo nabimisa oyo mpo toseka na bato oyo tata kimbango ndenge alakisi ngai mokili yango nde sikoyo lokola soki nazoloba ke nasangisa atininga nasangisa bana ya église noire na bana kimbangiste eza mateya mobimba te bongo eza mateya te wana eza ozoluka réconciliation base réconcilier basangana mais sikoyo bato babande kozela mateya donc koloba na bato ya kimbangiste bakotambola ndenge nini bakozala ndenge nini bakovivre ndenge nini liboso ya nzambe oyo ya bango tata lobi biso nyonso tozala eloko moko biso nyonso tozala eloko moko yango nde sikoyo lokola mikolo ekomi pembeni ndeti mokolo wana ye aye koyebisanga ke nga naye mpa na yo na ye kaka na semaine oyo na semaine kaka utu koleka nzambe oyo abengami nzambe ya akela mokili ayeli ngai na ndako alobi na ngai mikolo ekomi pembeni kobanga te mikolo ekomi pembeni nazokene deja kobanga te mikolo ekomi pembeni nazopusa deja mikolo ekomi pembeni yango sikolo lelo kaka tata kimbango emission oyo nayeli awa lelo apesanga date ya le nefi yebisa mokili sisi ebaluki nefi satana banda kosalela na 666 apesi nga explication satana abandaki kosalela na 666 mais lelo nzambe alobi sisi ebaluki nefi yebisa mokili ntango oyo tokomi na suka mokili lokola bato mosusu bazotya tembe bamosusu bazondima yango bamosusu mpe bazote nazongisi kutu matondo mingi kaka na bana ya bandeko oyo bazozongisela ngai bazoteya ngai vraiment matondo mingi na mokili mobimba ndenge bozoteya ngai ke papa kobanga te ata bafingi yo ata batioli yo mwana nzambe afingamaka kaka ezala kolo yesu afingama ezala tata kimbango afingama kobanga te yo oza motindami
na zongi si matondo mingi pena bandeko babenge nga mikolo babenga yebele papa boboko banga te ko banga te ko banga te dongo za motinda mi ya solo biso nyonso mokili mobima tozolanda yo yango nenga na pesi lokumu pa ya tatake mbangu nzambe mpungu tulendo azala na bana oyo baza ya solo abate la bango abate la biso poto mona lokumu na ye mokili mobima tokumisa nzambe na biso yango ndenga na sengi kimia na bana oyo baza na solo tatake mbangu abomba bango ndenga bomba ki bango na munduki oyo tatake mbangu apesa ki ngai na kinakozwa na nkusu na mai wana babengi mbuma yango nde tatake mbangu asaleli aprotege mwana nyonso oyo alongi ezala za na leta ezala sambela kate ezala za na mangomba nyonso munduki oyo protege mutu oyo alongi munduki oyo tatake mbangu apesa ki ngai Oyo na kenaiko tika na nkamba. Eza la papa simo kimbangu na ngayi. Tango tata kimbangu zo proteje na munduki oyo papa kimbangu pesa kingayi. Ngana za temo na zo tala. Munduki yango ebeta ka obien. Eza ka ndenge tomona ka balagisi yo ndenge tomona ka likasa yango baba webso. Kwa na butu batu ba mataka yango. Tuko munduki yango ebeta ka pe er nini. Bon, tango le 30 juin tango tata kimbangu. Afongolaki kadena na madimba tango tatake mbangu asalaki emwa wana tango mamake mpavita awutaki awa na lokala soki na ye awa na lokala eza makambo ya nzambe eza nzambe akosaka te aza komplike donc bato baza na solo bokobanda kobina na kobeta maboko koyembela nzambe ndonge na suka somo ezoyela biso esengo ya kosakana te mamake mpavita tango awuti lokala ngana ke bilanga ayeko tala ngana ke santu kaka na venine beya kaka na depo ya makala bisika tatake mbangu apesela nga mokumba ya mokumba nyonso na libanga na makamo nyonso ayako tika na sani oyo azala nango eki neti kifunda neti mutu neti mwasi alongwe libala ndenge bamama bakangaka kifunda ayaka na kifunda nani na mutu me place pe mama ki mpavita yelaki ngai me ngana ke bilanga mama ke mpavita ye koluka nga place wana azalaki na godi na ye ma lokolo moko na lipapa aye koluka ngana ye koluka papa bobo papa bobo aza wapi bana balobi ke papa bobo aza te ake bilanga siko bana balobi mama eza nini kasi nini yango ye kolukile papa naye koluka papa bobo nazwa transport nazokende madimba papa bobo bana ba bangi na bango pe kopesa mbongo po bamona eke liboma mwana mwasi fale ba pesa e transport ezate ba bangi na bango ba pesa kayete mbala moko mama wana azongi na ye siko tangu na ye na wuti bilanga na ye bana balobi na nga papa mama moko awuti awa awuti lukala awuti lukala lobi ayo kozwa transport azokene madimba yango ayo koluka yo nga bibona ni bopesi yete boyebite tanto nzambe tatake mbangu atambulaka na makambo na ndenge ebele boye nga na lingaka bongo te mpona nini tobangi na biso papa mpona nini ye tomoni liboma tala kaka na butu na lali mamaki mpavita na lopango kaka pi bisika oyo ozokomela na bisika nga nalalaka na veni basuki mamaki mpavita fala kotela kutu na porte ezate akoteli na sima rai ayelaka nzela rai kaka akoteli na sima kota bitabe wana akotiti aye na ndako papa bobo na yaki pa na yo na wuti lukala na yaki pa na yo fana zwa transport na leka madima me yo zalaki te bana balobi okendaki deja alikamota yango kaka naye kopesa rapport na za siko na madimba na ye kokombola madimba po tatake mbangu azoya deja azoya kofungula kadena oyo eza na madimba po yefungula afriki mobimba yango ne siko nga na ye kokombola ndenge bamama bakomboli awa comprendre mama ki mpavita na ye kokombola siko papa ki mbangu ye wana siko tatake mbangu tango mama ki mpavita tango zolobake mwe tatake mbangu ye wana tatake mbangu na mbanza ngungu ye siko na mbanza ngungu mama ki mpavita lakisinga tatake mbangu ye wana na mbanza ngungu azoya siko tatake mbangu azoya ngana azotala ye azoya na mbanza ngungu esike makamu si ya boye na mokili omona tatake mbangu ezala ta na prison ndenge na lubumbashi kuna tango azobenga yo ozomona ye bozosolola
atazana nkamba tango azobenga yo bo ozomona ye bozo solulu atazana likolo ozomona yozo solulu makamu saboye bandeko ah kuma kukiele kuma kukiele yango sikoyo zela nanu papa yango sikoyo mama ki papifuta tango ye apesinga explication ngana keko kombo la pourvu ke tataki mbango ya asil sa makambo oyo ngana zoken ku kombo la salité ezana kati ya territoire place bakangela tata mpadi libende etikala wana na nzete ya manga neti nzete ya boye ya manga etikala kadena etikala na madimba oyo tataki mbango yoko fongola afilika mobima poye pesa apesa bana na ye esengo na afilika na mboka afilika na yebite afilika ngoso kezaka wapi afilika ngwezaka wapi na yebite tuzana kati afrika hebu ngosikoyo mokili bandeko na mokili ngai naza motinda minazo kokisa makambo ya nza bo nazana suna mikumba te po makambo nyoso ya nzambe na kokisi nzambe nzambe nzoko pe asekaka asoki pe azoloba na ngai tataki mbango pe faseka azoseka yango siko bato mosusu bazomona ke oh papa oliboma te place to dinto kinende place wana limbisanga na kato mokili Papa Bobo, nga na zui bapel, omoni ndenge yo zwa bapel ebele, nga pe na zwa bapel ebele. Bapel mosusu, ya bato bazo felicite yo, ezali ebele, bato bazo lobake oza na verite, ezali ebele. Ba opi bazo lobake ozo kosa biso, eza baza pe ebele. Menga la lingina nuna, na zwa nanu na kati ya bapel, na lingina zwa pel ya mutu moko kana lobela. Mama moko wa lobi, aza na Swiss, si je ne me trompa, abengi nga yi. Alubi papa mwinga na landa koyona papa bobo na tindeli ona no photo na ngai hotel ndenge nazali mama yoana na tali photo akonda makasi alubi zela siko na tindela yo photo ya ndenge na koma ndenge nazalaka atindeli nga photo donc ndenge zala akomi na ndenge zalaki en tout cas okokwa ko comprendre bangote mama na lobi yepe na mboka Swiss bande ko mona Papa Kimbangu azoya ko bimela ye azoya bisa ye ke yoko koma president ya mboka na ya mboka Congo teka biloko no nyoso za nango kanga bisa ka nyoso ozonga Congo azoba ba mbongo nyoso za kana ngwa itiliza asali nyoso po azoki ne kokoma na mboka Congo na minito tozolo baba kanga ye akota na hopital mundela ye bisa ye na minito yoke mutu na ye za biente alobi est-ce que papa bobo azoko ka ko comprendre ce qui est vraiment mon limo penza ya kimbangu ya solo ou bien est mon limo ya kimbangu ya lukuta o ezo tindaye bon siko lokola ngai mituna wana pena eza pena bon nakoyoko lobaka boye milimo ya kimbangu oyo poba kimbangu tata kimbangu secret o alobina ngai bino bozo lingaka kande babi msabam mnyoso popo yuka tataki mongo tango zo tuna azo yevi sangali kambo oyu ya Lubumbashi wanake nkamba ba mbangu mibale bazalaki kuna metangu feti oyu ya mozole oyu wana tokendake ya lesisa frere tango tokendake na feti wana tataki mbangu sugi akumisa kinga na nkamba puna nini bisika nyoso ngaye na zo nyata biloko nyoso ya mabe fe kweya Siko mulimo oyo ezotinda ngai seke ya lukuta oyo ezotinda ngai makolo na ngai na zoni ya tabisika nyoso atindi ngai biloko nyoso oyo eza ya mabe fekweya tata kimbangu tango zolo bake yo foni ata awa mize wana soke efungwa maki soke kubu soki tata kimbangu mise wane fongwa maki tataki mbanga lataki nzoto oyo bitumba wana bundisaki po mise wane fongwa maya kwa saka na te ba demo mususu pe bazaka na kati ya lingomba ba demo mususu bazape na kati kaka ya nkamba batungi ba bundisi pe kaka po kaka mise e fongwa mate me tataki mbanga lati nzoto oyo me yangu na lobaka papa na ngai oyo azake papa simoki mbangu na ngai yangu na lobaka ye temwe nde ayebi nde me lokola aye bon le komunisa kana tangu tantôt tangu na nekokite po alagisa tantôt tangu na nekokite po ye obligatoire po falagisa po ye za temwe na biloko oye wuti pa ya nzambe na ke kotika po ekota na mise po biloko wana za temwe nzambe apesi nga nzambe apesi eloko oyo ewuti likolo nzambe kosi ewuti likolo ewu nga na yebiteke
Satan azaka na likolo eh. Yo yebike Satan azaka na likolo. Menza mena likolo tata kemba ngona kolo Yesu batele mena likolo. Tata kolo Yesu tango zo zongisa kwa wana pa tata kemba ngona za temwena zo tala. Tata kemba ngolobi na zo tina ngona limna mabele oyo lagisa ngona mokili. Ngana yeba pete ke fekota fekene na nkamba. Tango pesinga programi tala biloko oyo yango fekota na mise. Bongo sikona mboka oyo Afrika donge tata kemba ngu donke donc azalaki kinendoki yaba lobi yo moko lobi ke même na nkamba bakimbango bazayi mibale ya mabe na ya malamu bongo siko soki oazo peso message azayi ya mabe to oyeba ndenge oya oyo oazo pe oazo bimela ngai kimbango oya solo babengi nzambe nini ezo lagisa ke yende nzambe nini ezo lagisa soki nini prevo ezo lagisa ke ye wana nde yende nzambe kimbango solo ye wana. Papa, mituna mususu oza journaliste. Mituna mususu po tata kimbangu ndenga zo beta fimbu. Emission oyo bosaka na kanangote. Foza la kana bokebi. Mituna mususu foza la kana bokebi po na nini? Nzambe na moma oyo fimbu oyo zo beta. Mokili mo beta mbangu ngate mna otuna. Mituna mitu pa na mbangu. Ngai mana problem. Mi ba filmo yo tata kimbangu zo beta. Kazi tata kimbangu tangwa lakisi ngaba filme banda ku mokili mobimba o banda ku o batongi ya mabe. Ezo tikala nanguka kapwelele tikani ngo vidi. Yopo ye osompe lopango te o lokotika ka lopango koti na ndako. Po batongela yo deja. Po Satan azo longwa na mboka oyo. Tata de kimbangu deja ndenge dozo mona makambo ezo kuye na mboka. Donc batu tata kimbangu lobike batu fo ba lokanga kimbangu me po ba mona ngai ekozala pasi ebele ba ko mona nga ebele ba ko mona ngate me filme oyo ndenge tata kimbangu sokoli mokili me yangona nga lingi kaka nde bino nyoso bo ye afongola ka bino miso po bo landa bo po bo banga soki yangona nga lingi teke tango zo tambula kana nzela ozo mona ka bademo yangona linga tateke mbangu pa o donc limisa nga pena donc abeta sho makambo yo po ndinga fungulinga miso tango zo tambula ndinga suko tambula te pona nini eza la chauffeur yo o ako ko mema yo yebiteke mutuka oyo eza mutuka ya nini oye bate moto o mati moto ya nini ozo yebate donc yo yebikaka na mati na moto oyebikaka na mati na moto menza miso ka fungulo misu obano koganga na parking he pona nini biloko ya mabe na ya malamu esangana ki ezo tambusa mokili yango siko tata lingi biloko nyoso ya mabe na mboko yekozala lisusute siko nzambe oyo azwe charge ya kosokola mokili mobima le 4 kona nzambe wakela mokili apesinga mukumba yo zongiselanga bonzambe o na pesa ya 4 kona est l'ouest nord sud nzambe yo o ya sala mokili donc nzambe suko ayeko kosa ngai nzambe wa sala mokili apesinga mukumba est l'ouest nord sud mukumba oyo yo muto kozongiselanga bonzame ngai moko nazoke no kokabula ngona mokili mobimba na mission oyo ngana pesi yo bo bazonga na bonzambe oyo ngana pesa bango mboka Afrika lelo oyo tateke manga tininga zongisa kangisa bango basangana mangoma nyoso basangana melingomba atinika ya liboso kembangiste na gilize basangana sikoyo o etikali bangonde batu bakozwa solution ndenge nini bokosanga lokola mokolo nzambe apesa kana date na mokolo lokola tangwa lobike ngonge koki siko ngafona kokisa yango po bino boye bindenge fimbe beta makate po ndenge tata kembangu ndenge betela nga fimbu yo soko zwi fimbu wana ah tata kiadi me yango kaka nde foza la kana mayele hata batunio kubanga na yote lokola tokome na biso pembeni emission no yebite kombe de emission etikale auto ko sala po mokili dodo tozo sala kaka po deja mokili ba mi yoke la kayango deja me abata otininga ka lokala ngangu maki mpavita tango avuti au avuti na lokala na yebite lokala ngo eza nini nzambe tatake mbangu
tango pesa nga explication na type pesa susu explication pa na mokili susu libanga oyo basale la kasima na lokala e 400 ngambo ya bantandu na na ibale o babenginza di malau libanga wana tateke mbango pesa nga explication libanga oyo oyo ba ozo sombe la sima tozo somba ya kosomba me tozo somba ya kosomba libanga wana e katisa ngambo ya bantandu tateke mbangu apesi nga explikoso eleka na yebale oyo babenginza di malawi e katisa na ngambo kuna kote sukila kutu na ibi nangate na ibi te bango ba ingenieri ba zana mayele lokola ba zana mayele bongo batala e, nini wana ndenge nini papa bobo alobi na ibi te eko suka mokolo nini eko sila mbula nini po ba mbaba batilize libanga wana eko suka mokolo nini na ibi te libanga wana po e katisa ngambo ya bantandu donc na yebalenza di malawu ewuti ewuti awa ekati na ngambo kuna na yebite wana sigo na pesipe explication batu o bazana mayele bongana ngana zana ngazoba nazo yoka kapanza mende ngazo teya ngai teya mokili ngana zana ngazoba ubie bango pe bawo yoka ngoka ka ndenge ozo yebisabisa ngai na komeli mutu li message te lelo kaka tata ke mbangu na yeko yebisa ngai ne mission ya watinda ngana lukala na yebaki ngo kutu posote me lelo kaka nde lelo le 9 papa ke mbangu ayeli nga sokina ba 3h wana yela ki ngai ke yebisa mokili sangisa nanu lingomba oyo ya kimbangisi na ya eglise noire bazala eloko nanu mo moko yango ngai ngabe na yebisa ki pa malengi na tongo na yebisa ki pa malengi ngabe tala papa kimbangu makamba yebisi ngai tala boy boy emisio tozo kene kosala na kimbangisi eza boy na lukala eza boy yango nena ye kokomisa na lukala mutu foka kama kutu totiki kisantu toye ko sala mission awa yo siko makamba nzambe osakana nango bon bino kutu bozana bino na charge te fubo sekana bino bozana bino charge ngane munazana charge babenga mokili mobimba afrique mobimba o bazo zwa priere ngai mokili mobimba o bazo benga ngai nazo tuna lingomba te ozana l'église noire ozana kimbangiste ozana mupe ozana tataki nazo tune tataki mbangu oyo ayebi o alongi alubika oyo aso solo o azana elonga solo yangwene ngana liaka solo mingi solo sikoyo oyo ya mabe olobaki oyo bazaiki na ya mabe na oyo malamu na nkamba siko oyo mabe alongwa deja obie azaka katilelo tangu kaka tokenele 6 avril wana pa malengi oyo kenda tokendaki le 6 avril wana tata kimbangu tango abetisaki bakake kuna na nkamba o bana kimbangise bayebi makambo oyo elekaki kuna bakake oyo ebetaki kuna tata kimbangu ayaki na ndeke bisika biso tolalaki azopesanga explication na ndeke ya pembe aye bisika biso tolalaki apesinga explication ndeke wana ebongani tata kimbangu azoyebisanga likambo tala o makolo na yo ekomi awa nga na bimisi satana awa oyo abande ko dirige nkamba satana pena asali mabe makasi na nkamba ya kosakana te satana me na bimisi satana boyoka basekre nyonso oyo baza ya mabe pasere oyo aza mabe o ntwadisi nyonso o mokonzi oyo aza mabe fo nalakisa ye na mokili na bolumbu fo balakisa ye na mokili bamona ye yango nde azoyebisanga nazokende malembe po ntango natunaki mituna wana papa ngabe soki oke malembe sikoyo tokosilisa mbula nini po ngai napema nazokende kobanga te mwana nazokende kobanga te ngai nalingi mutu oyo aza na bosolo fo nalakisa ye na mokili oyo mutu oyo aza na lukuta oyo aza na bondoki fo nalakisa ye na mokili oyo aza na bonganga oyo atongi mangomba na bonganga na bokisi fo nalakisa ye na mokili yango nde ngai sikoyo nazoloba lokola satana sikoyo abundisi ngai na ndenge ya mokiete mokolo wana tataki mbango ntango alobi ke bana ya ntemo kya kwanza babundisi yo ya kosakana te po yo tumbi mboka tata kimbangu na semeni kotango aye azoyebisa ngai tozosolola yo tumbi mboka bana ya ntemo botumbi mboka mokili mobimba
et peli moto ngabe yango kutu na sengi sutu pa tata a baxele sens a tumba mon po essence yango ne ba kerosene wa yango ne fe pelisa mboka noki noki po makambe sila po ngana pe mananga ke ba finga manga na finga malisute donc a peli sa pena essence ba kerosene wa ta mazuti pena a bakisa pena moto oyo e pela mokili po kimia ya bana nzambe e kota pi e bana nzambe ba fana na bango ape bana ba pema to pema na biso to sekaka na biso o balongi po to zasuna na bitumba teke bana banyoka makana bitumba pasi bana nzambe banyoka mi na kusaka na te satana ne mutazalaki mokonja mabele bongo sikoyo voilà to zokende malembe malembe na emission na biso avana leka na papa malengi kuna Nazana mupanzi na ngai na ndeko mbote papa okoki ko se presenter na balandi ya ntemo kwa kianza et puis balandi ya info 16 baye bayo bon ngai komo na ngai mingi baye beli ngai Saint Paul komo na papa Saint Paul kombo basango na za pesango poso ki voilà za la sango te mbele fumugimbango alandaka ngai te bisika nyoto o ngai nazali sike nazali sango zila na tukutana papa Saint Paul ya sango oza sango oyo akima cure na bango ubioza sango omibatizaka ka sango ya kombo nazali sango oyo nakima ka cure te me nazali sango oyo bato bamoni ke bolamu oya ngai ndi bato bapesanga ngai kombo wana ti lelo kombo etikala saint. Voilà. Yo zali sain, yo za sikoyo na lingomba ni. Ngai penda na minute yo na za penda na lingomba te. Po mutu to banake ko tambola na ye, ezali papa bobo. Papa nanga penda ya molimo. Me komi na tikala ki lisusu kuna te, yango ani pesa ki kamwa ba distance na za nanu ya kuvanda. Ozana nu ya kuvanda. Me tangu mission oyo papa bobo azwa yango. Kolobate po tozana yawa po makamusezaka ozobanga na yo lobi ate so na lobi mabe peut-être akobengana nga pembeni naye na mission o papa bobo azwa pe abanda kosala depuis kala nanu ekomela yo jour moko te otya pe malobane nanu na mwa doute lokola moto bon na koki kotyaka mwa kobanga te po kombo ya Saint Paul o ke signifie Saint Paul est égal nanu na 1000 puissance na banga ke lokote epe na pesa ka témoignage mokote ya lokuta papa bobo ndenga za boye aza papa moko oya yebisanga makambo oye salama makambo to oya yebisanga e salama na tambola na yebisika o to tambole na pa bobo o penda mutu ya oya bango yebisanga ni nzo tu e uti ko salama e na neti nini na zana ba témoignage na ebele mena ko lo bakaka na kamwanda voilà. Tambola nano ayebisaka ngai nano boye ndenge tozo tambola na ngai soki ke bonzambe sali muto aye ko tuna yo ndenge bozo tambola boye ndenge nini expliquer ye akoyo ko zwaka example ata ya papa malengi ndenga zaka ka bongo papa malengi ngala lina no témoignage na yo ngala lingi ya yo ko bato bazolanda yo ya ye na kozwa ye me yo témoigner ya yo nazo témoigner pour papa malengi te mais papa malengi er biso to bimanga na pa bobo er amona ka ba image avant mona pa bobo ngamu nazala ka proche na pa bobo papa malengi amona ka nga ya tuni ngai papa obo zo tambola ndenge nini po papa wana yango te to zo luka biso to lobi boyo yo lobi ke makambo bela ye bisa yo ekokisama neti likambo oyo ngai nanu o deuxième fois nazo zongela oyo na bela nanu azime nanu ya kimukolo ndenge nazaboye papa bobonga azime oya kimikolo euti wapi papa lobike kobanga na eloko moko te papa azwa maya nkamba asangisango na mabela nkamba sala priere na mela mai wana ti lelo azime edoza un certain jour nazala pe na ndako papa bobo ayaka era yaka nazalanga moko na bandaki kotala presque match ya RDC na 2017 match wani zalaka ndenge nini tukena kobeta nanu na Zimbabwe Zimbabwe ayena na Kinshasa apisi biso 2-0 biso tukena Zimbabwe tusali 1-1
bisomi balé les deux équipes to leka na Coupe d'Afrique 2017 er to leka bongo to ke kokuta na lesusu puli moko pa boba ya kokuta ngana ndako zibambo ya zo pesa biso déjà 1-0 ay kokuta ngana na za ko décourager papa lobi osa ko lemba bo ndenge nga match ba isinga ba équipe o lokola ba RDC za équipe moko bo edongi motema passe papa lobi to zo tala match oyo yo na ngai ngai papa kimbangu amemaki ngai na stade place match zo beta mer match oyo to ko gagner ngona 3-1 zala sir komona pona ki ena bango wana te to vanda papa na tala boy égalisation papa 2-1 papa 3-1 to gagner match ya match wana 3-1 donc là 3-1 eza batu musu ba beta ka Paris foot makasi hein akwebi so peke non moni match oyo atato opola 3-0 to rozongi sa peto ocha 4-1 bi abeta anika Paris foot rien à voir na makamba molimo. So you ngeni mama match yo kumekota ngona molimo boy vraiment ayo moko. Te ezapona makamba match teke otokota ngona ke molimo. Kasingana zala DC papa koti ayebisinga ke match yo tokugania ngo na 3-0 biso toza bato a Paris foot te. O tanto to chaka kasirke comme na beta ke ngande a gagné kuna zwaka kambongo biso bongo te. Me ndenga yebisela kanga ndenge salemelaka to gagner match wana ya Zambi. Yo score ebangi se robi ah o ezama kama nzambe. To gagner ka match wana ya Zimbabwe na 3-1. Kasi yo muni a mbara moyo komi kama nzambe. Namba ya yana zo roba yopo na yo mbala moko mama machi komi mama manzambe makamba machi za makamba nzambe wane za témoignage ya libo sote ngana tambole na papa biso ba témoignage o solo wana tozo luka témoignage mususu po oyo vraiment ba tu même place bazali ba sekina ba lobi tokoti mwa dote koza mama machi même biso to sala kango ba Paris foot biso to beta kango te wane zala makamba ki Paris foot te voilà kasi kota biso skoyo kota biso pena kota biso vrai pena kota biso pena na makambo ya bonzambe nini oyo mona ki ya bonzambe ya match wana meme nga na kosala yango okay papa ndinga za bongo ndinga kaka na lobby ngana za se nazana ba témoignage belé na koko kende penza na kati ya muzindo temende pona papa na ngai na kokende na kati ya muzindo ngai ata na kati ndako na zalaki na problème mwana kokisaki 10 ans to longesi ko ya match yoka ya mutuya po monika ka match ke komi ezaka ka lokola obi ekoti television za radio te toke mwa lomba ngo po to gagner temps mwana kokisaki 10 ans voilà mwana zokene na 11 ans na kenda ki ekografi mo kote na kenda ki soki wapi te mwasi abandaki kokanga lisusu zemi te me ndenge toza boye me mwana ye mwasi ye wana kuna na minito ya zomelisa tokokende kozwa image po santu mutolo na ngai tokokende kozwa image tokokende ki ubie papa bobo sala kinini na likambwa papa bobo ye ayebisa ngai yo za proche na ngai na kotika yo na pasi mo kote kobanga te ozaki sita te mwasi azaki sita te ezaka kaba mikakatano ya bato mokili me nga na koniata bango okomona mwana nde yango wana na monaki mwana zali voilà merci comme yoyebisi biso ba témoignage wana toyoki bato mosusu mpe bana bango na mwa badute me toke toujours malembe papa bobo ozwi mission ya monene nga na benga ngo mission wana neti nga bweso ba pesi nga yango na kokima po nzambe pa okomona ke na okokana nga kosala ngo te eza pasi ozofingama chaque jour ozozwa ba coup de fil ya mabena ya malamu chaque jour ba msusu bazo ko encourager yo ba msusu bazo lembisa yo yo moko siko na yo moko okotika o continue pour la fois passé nengo kende ko loba obwaka kibiloko na nzadi malawo lobaki ke yemoko azo charge makambu nae uzotika tozo continue ngai moyena tika ezate pona nini ava ngai na pema makambu tata nzambe asilisi ko tukombola mokili ngai simande na pemi ngai nzambe suka silisi kokombola mokili te na kopema te mpona nini satana soki alongwe ngai nde ndongi na tukuni maboko na makolo satana na mboka oyo ozomona lokola satana yabundisi ngai ngai pe
Donc na telemi tata kimbangu asili sako kombo la mokili simanenga ina telemi na tali likolo na tukuni maboko na makolo yangonde ngana ko silisete bongo sikoyo yenga mundu na za mutinda bongo sikoyo nake na kukim e bongi kutu soki kutu likamonyos eza lelo ndengo so tata tata kimbangu so kalubike lelo ozo yapana nga e kashina kite e bongo sikona ko salani eh tangu na tinda gii na benga gii nzame ngabe nzame ngana ukokana nga sute na bitumba oyo na mboka na ukokana nga sute na yana nga pana yo kuna kofanda kuna pana yo tayaki manga lubagini ke ngonga na yo na ne kokite tikuna ko silisa likamuna ngai oza mwana ya muponani bonga na yebake na zaki muponani na yebate mena senga liwa ngana senga liwa pata taki mbangu la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga, c'est Filimel. Papa, la Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Katesa, Coco, là, toujours imité, mais jamais égal.